Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nzamba pambola biso. Ya mona biso le subiskanyo stozali. Vraiment le kumo ezonga na nzambe. Benga papa, benga mama, shalom, shalom. Benga ndeko. E nzambe tanga apesi biso makasi tozanga te kokabola video na bandeko nyonso. Tosambeli elongo pona kokabola. O nzamba apesi biso tokabola na mokolo na lelo. Yo kokolanda ngo lobi, sima lobi biskanyo soza. Nzambe apambola yo penda koleka. Thème na biso eza les erreurs de David. Tosambeli na kombo na Yesu. Seigneur merci. Ngolu na yo pe bolamu noko umela liko na biso. Lobela biso. Sosolisa biso maloba na yo. Kamba mitema milimo pe bomo ina biso na sama kolo na yo. Nyonso pour ta gloire. O nyonso eza ya yo te. Totindiki mosika na kombo na Yesu Masia. Kimia pe bolamu noko umela na biso. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Ndeko nanga nzamba pambola yo. Nzamba mona biso. Lelo tokabola lisusu. Bisika nyonso zali. Mate ya nzamba pesi biso tokabola. Les erreurs de David. David ndenge toyebi na Biblia. Yende nzamba ponaki bisika Saul. Saul o azalaki roi liboso na Israël. Mais mokolo nzamba aponi David, bibelobi nzamba bwaki Saul aponi de David. C'était le choix de Dieu. Na mateya na biso tokokabola les erreurs de David. Saul pe akometaki berere. Mais na Saul oyo ezalaki mbeba makasi. Saul ayebaki te kozonga na se ya makolo ya nzambe. Nzambe tanga aponi David, Bible ezotalisa biso. Tango nzamba atindi Samuel aya koendre David. Mokolo bazopakola David mafuta Bible lobi molimo ya nzambe ezolongwa likolo ya Saul. Pe milimo mabe yango nde ezoya kotambusa vi ya Saul. Amen. Ata boye ezosalama. Mais David oyo nzamba atindi bapakola mafuta akomi mbala moko te mokonzi esengeli na ye kamwa tango. Bien que esengeli na ye kamwa tango, ye pe na vi na ye abandi okomettre les erreurs. E biso lokola libota nzambe, lokola ba Kristo, lokola liboto nzamba pona. Na les erreurs de David nini tokoki oyekola. Yango nde nzamba te biso toyekola. Na les erreurs de David tokomona histoire ya David oyo aluki kokende komibomba na caverne na mabulu oyo mabanga minene po abatama nani? Abatama Saul. Sima nzambe kotombola ye e nzamba asalaki ete bitumba ezala likolo ya Israel. Moto moko ta telema kobunda na Goliath. Lisolo biso nyonso toyebi yango malamu. Nzambe lokola mafuta na ezalaki likolo na David. David kaka kwa kotelema. Nzamba permetaki mobote ya David Esai atinda David akino memela bandeko na ebilia. Lisolo nga na yo toyebi yango malamu. Nde bisika oyo David atelemaki koluka kobunda na Goliath. Nde tango David atelemaki ndeko na nga tokososola David na 1 Samuel 16 verset 14 bisika na otolo bana biso de verset 13 à 14. Na verset 13 Bible lobi na biso boye na tangi na kombo na Yesu. Samuel prit la corne d'huile et oignit au milieu de ses frères. L'esprit de l'Éternel saisit David à partir de ces jours-là et dans la suite. Samuel s'éleva et s'en alla à Rama. 14. L'esprit de l'Éternel se retira de Saoul, qui fut agité par un mauvais esprit venant de l'Éternel. C'est que Saoul atikalaki lisusu te na molimo na nzambe likolo na ye to mafuta na nzambe po etambusa bokonzi. Mekomaki molimo mabe. Molimo na nzambe ekitaki nde likolo na David parce que yende bapakolaki mafuta. Yango mokolo yo Goliath atelemi ezaka ka David nde akoki oboma Goliath po libota mobimbezo akimia. Nzamba atali sete kobanda tango azwaki mafuta na tomboli nde David. Et na 1 Samuel 17 34 à 40 okokotanga ngona ndako ngawa nazokende kaka ndeko loba tokomona
David oyo tango atelemaki liboso ya Saoul pona kobunda na Goliath maloba ya David. Dans les erreurs de David, eloko a liboso to comprendre, David pas kota na berer. Ezaki likama itelemaki liboso na ye. Nzoka wana ezaki likama liboso te. Likama liboso ezalaki tango nana azalaki na boyebi te. Wana soko tangi na ndako ndoko sosola. Tango roi Saoul a telemi aibisi David oze elenge okoko bunda na ete. David abandi o rappele. Tango nazalaki na zamba kobokola bampate ya papa nanga. Ba lion ba ours bazalaki koya. Koluka kolia bampate nazalaki koboma bango pe kobotola bana mpate to bampate na minoko na bango. Seke bisika wana eloko mibale tokoko comprendre. Eloko aliboso eza David tango azalaki nanu ne sobe kobokola bampate papa na ye, David azalaki na kobanga te. Eloko aliboso. Eloko ya mibale, David azalaki na confiance ya moto te, mais confiance en Nzambe. Amen. David azalaki na kobanga te. Bien que ne sobe, liboso banyama minene o bato boma. Banyama misusu pe bato, mais David azalaki na kobanga te. Eloko ya mibale, David azalaki na confiance na Nzambe. Yango mokola telemaki liboso koyebisa Saoul ya koboma Goliath. Ce sont ces deux choses. O etikalaki kaka na moto David. Comme j'ai confiance à Dieu, na kobanga eloko te. Goliath akokoya. Mais yo nano bunda bitumba te. Alobi akokoya parce qu'il avait confiance en Dieu. Mais dans les erreurs de David, cette confiance na kozanga kobanga oyo lokolo ezwaki lisuesi kate. Na mateya na biso toko comprendre konanga biskanyo sozali ete les erreurs de David elingi kotalisa biso makambo ebele. Likambo liboso les erreurs de David ezotalisa biso poto kota na bere to meka un peu kopesa résumé ya objectif ya mateya na biso. Eloko liboso ezomema na mateya o ezali vie à tout chrétien pour toujours dans les erreurs de David. Eza ba message au biso esengeli to apprendre. Comment? Eloko liboso biso pe lokola bana Nzambe tokozalaka na kobanga te pona mikolo nyonso. Pe tokogardaka confiance na Nzambe pona mikolo nyonso. Pe ya misatu ezali David liboso mabe, liboso makambo makasi agardaki cœur repentant. Motema oyo ya koboya mabe pe kondima mabe na liboso Nzambe. En plus, tant azo ndima mabe na ye, azo mitika na Nzambe lokola seul maître. Oya kokika kakolimbisa ye pe kozongisa ye na nzela solo. Et yasuka, toko comprendre dans les erreurs de David, ce qui biso libota, eza leçon à tous les jours qu'on apprendre. Les erreurs de David ezo mema biso lokola libota Nzambe. Bien que tozo na molimo na Nzambe, bien que l'onction de Dieu est sur nous, lokola mosala Nzambe, libota Nzambe, peuple Nzambe, biskanyo stoza, yopo nano ndimi Yesu te, ndima lokola mokonzi pe mobix, ndima ko bongo la motema, komitika na maloba na Yesu, échanger totalement ta vie, échanger direction ya vie na yo, nde na boye, ozwa katango ya kotanga maloba na Nzambe, mikolo nyonso, pe kozwa katango ya kobondela, koluka kokolisa boyokani na yo, moto te na katikati kasi ya yo na Nzambe. Nzambe akokamba yo pe mateya oyo ekozala leçon na yo ya mikolo nyonso ya mineza bien que tozana mafuta bien que tozana molimo na Nzambe likolo na biso les leçons de David ezoko mabiso to apprendre pe to pratiquer la justice dans la sainteté et dans la persévérance vers la fin to kozala récompensé to vers la fin to kozala sauvé. Amen. Ndena boye to comprendre David dans na berer na ye peut-être ngana yope na vie chrétienne otozobika mikolo nyonso peut-être to yoka kaba mokili balobaka les erreurs apprend. Oui, les erreurs pe bambeba ekoki oyekolisa biso meza mikolo nyonso te. Bambeba pe abatu misusu ekoki opesa biso mayele meza mikolo nyonso te. Amen. Bambeba ya David eza te po etikala mikolo nyonso. Mais ce qui est salama, Dieu a des leçons.
malgré bambebo ezo salama, mais azana ba leçon oyo atika po biso to sosola bambeba David. Na bambeba David tozo comprendre. Bambeba ememi pe ba conséquence. Na ba conséquence oyo ezo pe kisa David. Kotale te conséquences eza grave et koki même kokwisa bokonzi na ye. Pe ba nani ba kokwisa bokonzi na ye. Kaka bano babimi na bantrai na ye. Bano babotami epai na ye. Amen. Tokota na Mateya na biso ndeko nanga. Nzambo aponaki David ezalaki non par l'élection des hommes. Nzambo aponaki David abengi l'homme selon mon cœur. Pe alobi choix ya David eza motuya parce que roi bokonzi na ye ekotika la seko likolo ya Israël. Nzoka zolobela nde Yesu Masia. David o nzamba aponaki. Nzambe tango aponiye asalaki ete na David libota Israël ba apprendre biso pe ba Kristo tozoya na bambula na ba siècle sima ya makambo nyonso to apprendre beaucoup de choses. Likola David mafute ekosopana te likolo na ye ndenge moko sopanaki likolo Saul te. Likolo na ye ekoya na corne na leseke. Pe liboso a bandeko na ye. Non, liboso a toute la nation, mais liboso a bandeko na ye. Nini ezalaki les erreurs de David? Ndeko nanga tokotanga 1 Samuel verset 22. Samuel verset 22, pardon, chapitre 22, de verset 14 à 23. Totange longo na kombo na Yesu. Achimelech répondit au roi, lequel d'entre tous tes serviteurs peut être comparé au fidèle David, gendre du roi, dévoué à ses ordres et honoré dans ta maison? Est-ce qu'aujourd'hui que j'ai commencé à consulter Dieu pour lui? Loin de moi, que le roi ne mette rien à la charge de son serviteur, ni des personnes de la maison de mon père, car ton serviteur ne connaît de tout ceci aucune chose, petite ou grande. Le roi dit, tu mourras à Achimelech, toi et toute la maison de ton père. Et le roi dit au coureur qui se tenait près de lui, tournez-vous et mettez à mort les sacrificateurs de l'Éternel, car ils sont d'accord avec David. Ils ont bien su qu'il fouillait et ils ne m'ont point averti. Mais le serviteur du roi ne voulait pas avancer la main pour frapper les sacrificateurs de l'Éternel. Alors le roi dit à Doeg, tourne-toi et frappe les sacrificateurs. Et Doeg, l'Édomite, se tourna et ce fut lui qui frappa les sacrificateurs. Il fit mourir en ce jour 85 hommes portant l'étoffe de lin. Saoul frappa encore du tranchant de l'épée, noble, ville sacerdotale, hommes et femmes, enfants et nourrissants, ânes, brebis, tombèrent sous les tranchants de l'épée. Un fils d'Achimelech, fils d'Achitub, échappa. Son nom était Abiatar. Il s'enfuit auprès de David et lui remportant que Saoul avait tué les sacrificateurs de l'Éternel. David dit à Abiatar, j'ai bien pensé ce jour même que Doeg, l'Édomite, se trouvant là, ne manquerait pas d'informer Saoul. C'est moi qui suis cause de la mort de toutes les personnes de la maison de ton père. Reste avec moi, ne crains rien, car celui qui cherche ma vie, cherche la tienne. Près de moi, tu seras bien gardé. Amen.
Dekonanga, na passage wa Moulaï Totangi, 1 Samuel 22, de versets 14 à 23, awa tozo mona roi Saoul aye koluka mosala nzambe Achimelek atombokeli ye. Pona nini yo sungi David opesi ye ya kolia, ozwi pe epe ya Goliath opesi David. Nde awa na lisolo soko vandi mingi na soko ofongoli Biblia na ndaku ndeko nanga zwa tango akotanga ngo mingi nde okososola ngo lisusu tokende mpe mbangu po na miniti na video na biso me makomi ya nzambe eza mutu ya po na biso kotanga. Nde na awa tokomona roi Saoul apesi ordre na basali na ye alobi lokola moto na nzambe na liboto mobimba baboyi kotosa mobeko nanga basungi David bobo mabango. Pour la première fois, basoda ya mokonzi baboko exécuter mobeko. Pourquoi baboko exécuter mobeko a roi? Parce que bayebi ordre de l'Éternel. Batiaka loboko te na baponami na nzambe. Baboyi. Bible ezotalisa biso roi apesi deuxième ordre. Mapinga me baboko tos. Apesi deuxième ordre. Alobi na Doeng, yo edomite, zo epe na yo bomaye. Nde moto atelemi abomi sacrificateur. Bible suki wana te. Bible lobi na biso roi apesi lisusu ordre. Basi mibali 85 serviteurs de Dieu. Bazalaki na sima Achimelek bobo mabango nyonso. Na ba bebe, na ba ngombe, na ba nyama, na ba soso na bango. Alobi bobo mabatu nyonso. Balobi na vile mobimba. Vile ezalaki kovanda wana bato nyonso pona kosalela nzambe. Balobi moto moko abikaki Abiata. Mwana ya mokonzi oyo to mosala nzambo. Me bango nyonso babomi bango. Babomi bango pona nini? Parce que papa na bango mosala nzambe asungaki David. Nzoka asungaki David po David tangu akimi epai ya Saoul ake bombama. Aluki ko se protéger seul. Ayoki te mongongo nzambe. Nakende wapi nasala nini tala likame komelinga. Tala ba tentative monguna azo luka bomanga nkolo nasala nini te. Caverne eza bisiko David akeko bombama. Soki totali yango malamu caverne lingola kisa protection oyo mutazo luka sans la volonté de Dieu. La protection que l'homme cherche seul. Il veut se protéger seul dans ses pensées. Ndenge tolobaka keba na makamsuluka komibatela nde bongo mutaluki komibatela mayoki te mongongo nzambe. Nzoka po yazwa bokonzi même liboso a Goliath azalaki na confiance na nzambe. Même kolango lokola liboso ya Saoul ba tentative ezoko se multiplier David a bungi si confiance. Balobi eloko a liboso David akimi na bakaverne. Si makokima na bakaverne na kati ya bakaverne nzala ebeti bango. Tangu nzala ebeti bango nde baye koluka mosala nzambe Achimelek. Pona nini bazwa ya kolia bazonga na mabulu bisika babomba maki. Nde tangu apesi bango ya kolia. Caverne ngambo liboso ememi na David basali ya nzambe. Pemboko yo mobima bazali konguma mela nzambe. Bakufi na epée ya Saoul. Pourquoi bazo kufa na epée? Parce que basungaki David. Mais David soko yokaki mongongo nzambe est-ce que bato nyonso bakoye kokufa? Peut-être te. Bato bakufi. Na caverne eza moto yenda aluki komi protéger. Bien qu'il a l'huile, bien qu'il a l'onction de Dieu, bien qu'il a l'esprit de Dieu. Mabosani la protection de l'Éternel. Moto aluki komi bate, moto aluki komi bomba. Eloko ali boso na caverne. Eluka ka perte ya basanto. Perte ya baponami. Perte ya ba oyo babengami basala. Pourquoi? Parce que na amour ya nzambe na mitema na bango. Bakoluka basunga, bakoluka batambusa ekozala pona leur perte. Pourquoi? Parce que oyo aponamaki na nzambe, oyo abengamaki na nzambe. Peut-être abungisi mongongo ya nzambe. Akeinde na caverne.
aluki ko se protéger celle devant les tentatives, devant des difficultés. Alobi bien que naza mosala nzambe na okoka susu te fo na kima. Amen. Eloko aliboso caverne memaki na vie à David, ils a perte. Ya ba sacrificateur babi 85 hommes. En plus leur famille, peut toute la ville, une seule personne nde akimaki caverne. Nzoka soki tolobi caverne eza les erreurs de David. Ndeko nanga tango tozo pusana nzamba sa bisongolo ako comprendre. Kaka na 1 Samuel 22 chapitre 22 verset 5 tu comprends quelle a été la volonté de Dieu. Et tant que na 2 Samuel, tu comprends la volonté de Dieu a été le même 2 Samuel 2 1 à 4. Totangi 1 Samuel 22 verset 5. Bible lobi na bisobo. Le prophète Gad dit à David, ne reste pas dans la forteresse. Va-t'en et entre dans le pays de Juda. Et David s'en alla et parvint à la forêt de Héret. Tangu akende kosenga lisungi bazwa baboti na ye akendo bomba bango na Mitshep epa ya roi tomboka ya bamoab baboti na ye pe bake na kimia bandeko na ye batamboli nzela moko na David. Mais koluka kobima na ye balobi prophète Agad akutani na David apesi l'orientation de Dieu. David bima na mabulo biyozo bombama kende na Juda, la volonté de Dieu, la voix de Dieu pour toi, kende na Juda. Bible lobi, David akobili susuko bomba. Ndeko nanga, soki ngana yo lokola basali, ngana yo lokola peuple de Dieu. To bungisi elikia o na nzambe. Liboso makambo ebele kokomela biso. Peut-être makambo apasi, peut-être kozanga kobota. Peut-être kozanga misolo, peut-être malade, peut-être bitumba na ministère, peut-être mabongisi ya ndenge na ndenge, oyo ezokomela biso pasi. Soki to bungisi mongongo ya nzambe, eloko liboso ememaka, eza nzala. Nzoka nzala elingo lobaka ka absence ya voix de Dieu, absence ya la direction divine, absence ya révélation de Dieu. Nakati ya nzala, perte de vie ekozala. Perte de vie oyo ekozala ya basanto au bénéfice de l'ennemi. Na caverne, nzambe azoko apprendre biso. Tokende te ko se protéger celle. Nous avons la croix de Jésus. Biso toko kende na caverne te mon frère, ma sœur, papa, maman. Tango makambo ezokomela yo makasi. Zonga na ekulusu. Luka lesu nzambo, Seigneur, je vais connaître ta volonté. N'est-ce pas vrai? Bible zolo banabiso. Ce qui toko sambela, kolanda mana posa na ye. Toko zwa yango. Donc tondima, tobiki yango. Petango tondimi toko mona yango koko kisama. C'est qu'ata lelo to moni yango te et lobby, sima lobby, toko bika yango koko kisama. D'abord sa volonté. Non le résultat biso tozozela, mais d'abord connaître sa volonté. Amen. Nzambe apambola yonde konanga. Awa, toko comprendre. Les erreurs de David eza ba leçon pona biso ba Christo na mikolo nyonso. Caverne eza bisika oyo motoye moko aluki ko se protéger devant les tentatives de l'ennemi, devant mabongisi ya ndenge na ndenge oyo ezo suki sa vie à mutu, bien qu'il a Dieu. Bien qu'il a les promesses divines. Oui, yo pe bisko zanzamba pesa yo bilaka. Nga pe biska na zanzamba pesa nga bilaka. Mais comment tout ne marche pas bien? Est-ce qu'il faut na luka kaka solution? Non. La première des choses, c'est de chercher la volonté de Dieu. David a commis cette erreur. La plus grande erreur de David. Tango makambo komi makasi. David a bungi siko luka volonté nzambe. Nzoko au début, David a bandaki. D'abord, azalaki na kobanga te. Pe azalaki toujours na confiance na nzambe. Pe azalaki kovanda na volonté ya nzambe. Azalaki ko pratiquer, ko apprendre, ko marcher na justice, na kati ya sainteté. Bopetolami.
pe koluka kobanga nzambe tango nyonso. Nde na boye mongongo nzambe ezalaki akofungwa malikolo na ye. Mais mokolo oyo Saoul akomo luka boma ye, David abandi o perdre ses valeurs. O nzambe a formaki ye na ba valeur oyo. David commence à perdre ses valeurs. Peuple de Dieu, enfant de Dieu. Libota na nzambe biskanyo sotozali. Nzambe alokota yo. Nzambe apesa yo bilaka. Ne perdez pas tes valeurs. Na yo nzambe atako ndima bolimbisi. Na yo nzambe apesa makasi. Na yo nzambe apesa ba don ba grâce. Continue. Cherche toujours sa volonté. Cherche toujours sa voie pour bien et mieux marcher. Amen. Caverne. Eza. Moto aluki ko se protéger. Pe akomi o bosana. L'orientation divine. Amen. Awa toko comprendre loko mususu na caverne. Tango biso tokomi obungisa. Ya liboso tolobi eza nzala. Nzoka nzala oyo eko créer pe kati na biso la distraction. La faim to la famine. Famine tolobi eza crise ya mongongo nzambe. David atika lisusu te ko vanda bando yoka mongongo nzambe. Sikoyo Saoul atomboki. Nzambe asisite Jonathan. Dekonanga, ce que tangi bien malamu oko comprendre. Jonathan, tango nzambe asisite Jonathan liboso a David, c'est pour nous parler le rôle du Saint-Esprit. Jonathan a telemi liboso a David. Na 1 Samuel 20, ce que bandi, banda na verset 1 Samuel 20 de 1 à 17. Tomo bimba nango ndeko nanga na ndako koki otanga onote 1 Samuel 20 de 1 à 17 ou mobimba. Bible ezotalisa biso Jonathan bazosoa na David. David atalisi ye na koki lisusu te kovanda na bino elongo. Papa na yo azoluka tango nyonso kobomanga Jonathan. Jonathan asire David. Alobi batela boyoka nyonga na yo tosali. Nzambe na likolo azomona biso. Ngana kesola na papa nanga. Soki papa na ngai aza pour yo na kozanga te koyebisa yo. Soki pe a décidé kaka po aboma yo, ngai na kozanga te koyebisa yo. Jonathan akeli boso papa na ye. Oyo nyonso elobami, oyo nyonso esalami. Nde azongi aye pe koyebisa David. Papa na ye kuta tombokili Jonathan. Mais ma solo ya Jonathan et pas David, ezomema biloko ebele metolo bela misato. Eloko aliboso ezomema ezali intercession ya Jonathan na ba faiblesse ya David liboso ya Saoul. Eloko amibale fortification ezoko fortifier David. Jonathan ebisi David nzambo azalaki liboso na papa nanga azalelo na yo. Yo okozala mokonzi si ma papa nanga. Amen. Et de 3, l'orientation de Dieu. Aibisi soki papa nanga a décidé kaka koboma yo na kozanga te koyebisa yo. C'est que tango na koyebisa yo otikala susu te ndenge ozalaki liboso ozwa pe mayele. Nzoka kozwa kaka mayele te mais esko fa luka volonté nzambe. Amen. Soki tokei na Jean 16, na Jean 14, 16 à 20, ndeko nanga tokomona ba rôle à Saint-Esprit na ba vie na biso. Parmi ces rôles, ko intercéder pona na ba moment na biso a faiblesse, ko fortifier biso, ko orienter biso, ko capacité ba vie na biso. Na nzela molimo toza ini na Seigneur et tozo soso la volonté na ye butu na moi pe tozo luka yango to simba yango tango nyonso. Amen. Ndeko nanga soki tobungisi l'orientation divine, tobungisi koyoka mongongo nzambe, tokokota na les erreurs de David. Tokokendo luka caverne, tokoluka biso moko to mibatela. Oui, batelemi bazoluka babundisanga. Yango tokomona David tango akomi bapisome na ye ndeko nanga nzambe apambola yo. Tokomona David oyo azalaki ennemi liboso ya David c'était Saoul. Mais David tango akomi bapisome atalisi biso
presque lokola bato nyonso liboso ne bakomaki banguna. Nga na yo pe lokola libota nzambe. Soki to mitiki na mayele makanisi na biso to luka komibatela moto nyonso akozala monguna. Moto nyonso liboso na biso akozala monguna. Amen. Yami bale distraction. Comment distraction? Tu comprends? David, tango ake na caverne, ezalaki na makambo misusu te ya koki ndima, mais akomo ndima na makambo misusu ezalaki na nzela te. Kuna tokomona même liboso ya Abigail, to liboso ya Nabal. David alingi komitika na distraction. Alobi motoyo biso na bangana basali na nga tosali e malamu. Melokola motoyo aboyi kozongisela biso malamu. Lelo Nabal akosuka. 1 Samuel 25. Ndeko nanga. David akomo koma distrait. Pona nini? Eza lokola ndakisa nzambe aponi biso, abengi biso, atindi biso esika moko songolo. Lokola ndakisa ya Jonas, nzambe atindi ye na Ninive, mais ye alinga kende Tarsis. Nzoka, oyo nzambe abongisa na Ninive pona Jonas, ekotika la bongo. Abongisa pe ne ezaleli, oyo Jonas akovanda nango na Ninive. Il sera prédicateur de la justice, pe akomema batu na repentance. C'est que le kola akomema batu na repentance, akoza la modèle, pe liboto ekoyoka embala moko. Mais na Tarsis te. Soki ake na Tarsis, ezane ezali musu akoko mona na Tarsis. Lokola nzamba tinda ki ekuna te, ekoki ko affecter même vie spirituelle na ye. Yango tomoni, kokende même ya Jonas, de perte. Yaba marchandise, même de perte de vies humaines, elinga ki kolanda. Lolenge moko na caverne. Soki to bosani le chemin que Dieu nous oriente, to bungi si mongonga nzambe, les cavernes, et kozala liboso na biso. Toko kanisa tozo ko se protéger. Menzoka to keinde na libulu. Biska api monguna akoluka détruire biso. Apesa biso ezaleli eza biso te. Amen. Na David, les erreurs de David, Dieu nous apprend. To kende te na koluka baposa na biso, mais to vanda na koluka volonté na ye mikolo nyonso. Distraction. 1 Samuel 25. Oyebi lisolo malam okokotanga ngo mobima na ndaku ndeko nanga. Bien que na Saoul David azoko apprendre, mais caverne eza esika te nzamba lingaki David akendo vanda. To sauter vraiment ba nani ebele na ndako tangi lisolo mobimba. Toke na verset 26. 1 Samuel 25 verset 26. Maintenant mon serviteur, aussi vrai que l'Éternel est vivant et que ton âme est vivante, c'est l'Éternel qui t'a empêché de répandre les sangs et qui a retenu ta main. Que tes ennemis, que ceux qui veulent du mal à mon Seigneur soient comme Nabal. Amen. Toke na verset 32. Ti na 35. Bible lobi na biso. David dit à Abigail, béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui t'a envoyé aujourd'hui à ma rencontre. Béni soit ton bon sens et béni sois-tu, toi qui m'as empêché en ce jour de répandre le sang et qui a retenu ma main. Mais l'Éternel, le Dieu d'Israël, qui m'a empêché de te faire du mal, est vivant. Si tu n'étais fils athée de venir au-devant de moi, il ne sera resté qui que se fit à Nabal, d'ici à la lumière du matin. Et David prit de la main Abigail, et prit de la main Abigail ce qu'elle lui avait apporté, et lui dit, monte en paix dans ta maison. Vois, j'ai écouté ta voix et j'étais favorablement accueilli. Amen. Zamba pambola yo ndeko nanga bisika nyonso za. Les erreurs de David. Awa tomoni distraction munene na David. David mokolo azozwa bokonzi. Soit mokolo azoleka bapakola ye mafuta.
amiponaki te, amibengaki te, alingaki te ngande nazala mokonzi. C'était le choix de Dieu. Mokolo nzambe azo préparer ye na zamba. C'était la volonté de Dieu. Bayana ye bakozala mapinga, bakovanda na mboka, kasi ya kozala na zamba kobokola bampate. Posa nzambe. Mokolo wapi Goliath a telemi abundisa Israël. C'est la volonté de Dieu. David, papa ne akotinda ye, nzambe akosimba motema papa ne. Akendo tikela bayana ye biloko akolia. Nde kuna bisika David akotelema liboso ya Goliath. Tango azo telema liboso ya Goliath, David akozala distraité pour David akobanga eloko te. David akozala distraité parce qu'il a confiance en Dieu. David akozala distraité parce que na nzambe ya azo ko apprendre. Pe o ya azo ko apprendre, azo pratiquer nde justice. Na kati ya sainteté, pe azo persévérer pour yebi na nzambe. Ndenga David nazo zwa tina. Même ba ours, ba lion, baze eloko pamba liboso nanga po naza na nzambe. David liboso a Goliath azana makasi parce que azana nzambe yango alobi la victoire appartient à l'Éternel. Lelo mokil mombeko yeba na nzambe nde elongeza parce que azalaki na nzambe. Mais awa tango to tangi na 1 Samuel 25 peuple de Dieu. Mosala nzambe libota na nzambe. Toko comprendre David a commis na distraction. Il oublie yenzamba poni à défendre la nation. Même les pauvres, même oya kozwana bango eloko te, il était prêt à sacrifier sa vie. Liboso Goliath soki liwa, mais peuple nde bakovanda na bango, mais yo kokufa. Nzamba ponaki David il était prêt. Ya kokaba même vie na ye pour liboto ebika. Mais mukolango David oublie ces choses. Pourquoi? Cause de distraction. Caverne, nzelo nzamba linga kite yazala. Mokolango etotangaki dans 1 Samuel 22 verset 5. Bible lobi prophète Agad ayebisie longwa na mabulu oyo kendende na Juda. Yango tokomona na 2 Samuel 1 simaliwa ya Saul. David oyo nzamba alobaka ekokokisa mabongo akokende kaka na Juda. Tiko kendo vanda na Hebron parce que la volonté de Dieu tango Saul azotomboka yo faut kende na Hebron. Mokolango David méchanceté matina motema na. Il voulait se venger seul en oubliant yazana nzambe. Pona ye nzambe nde sengeli a venger. Naboy David a décidé à boma Nabal. Parce qu'à rendre ye service, Nabal a zongicité de retour. Serviteur de Dieu, peuple de Dieu. Tozela ka service de retour te. Tozela petoluka volonté nzambe. Mofuti ezanzambe. Motambu si ezanzambe. Pasi na yo ezoumela. Kolela na yo ezoumela. Cherche la volonté de Dieu. Attention, ce que obungisi volonté nzambe na vi na yo. Les cavernes ekozala liboso na yo. Okondima. Nzela oyo malamu te. Moko kanisa pona yo eza nzela malamu akovanda. Nzela malamu akomibomba. Parce que monguna simba yote. Zoke eza nzelo ekofongola suba porte na mabe. Tozo continuer les erreurs de David. Pona biso nzamba azo pesa biso maele. Azo talisa biso soki bo bungisi volonté nanga. Bo konzo na laka pona bino. Kembo na laka pona bino. Ekozwe sikate. Yango tokomona via David. Tango tozo continuer suite. Tokomona meme bo konzo nzambe alaka. Mafuto ba pakola yango. Mezo za na mikolo. David azo kima kiti ya bokonzi. Azo pakata. Amen. Deuxième des choses, distraction. De awabiskato tangi. David azo lobela Abigail. Alobi na yo. Nzamba sali. Ngana tangisa makila ya moto abatute. Innocent moto oyo ayebaki eloko te. Mais David obengi esiko innocent. Mais tango decidaki. Olobaki aza coupable. C'était la distraction. Et Dieu, qui est fidèle, oya bate la kalibota naye, azola musa David. Kolobo eza caverne bima. Na caverne, eloko aliboso nzala. Mungonga nzambe koza musika. Eloko ami balé, c'est la distraction. Peuple de Dieu, serviteur de Dieu. David, il croit avoir raison parce qu'il se protège seul. Même au Kolango, nzambe atindi l'histoire Abigail. David a l'amuki. Alobi nzamba alingi tena tangisa makila innocent. Amen.
Eloko ya misato, c'est la polygamie. Polygamie, kozala na basi ebele. Polygamie, mwasi moko, mibale ebele. Biso toza basi ya libala. Moto apona biso, moto alinga biso, eza Yesu Masia. Polygamie, na vie ya David, esali ete David aya kobala na Abigail lisusu. Soki akimaka na ndako ya Saul, azalaki na mwasi moko. Akwaki kokende mbala moko na Juda. Me tango aye na caverne, miso na ye ekomona liso ya Abigail. Tango akomona Abigail, miso ya David, oyo esengelaki etalaka eveyaka likola libota, ebolembi ekomi nde miso akolula basi. Yango David akokoma na basi ebele. Parce que caverne ememe ezaleli ya mopaya na vie ya David. Ezaleli o Nzambe abongisaki te pona David. Nzambe abongisaki na David. Tango tozopusa ndeko nango ko comprendre. Tango David azokota na Juda, aboyi le sang innocent. Aboyi l'injustice. Pourquoi? Parce que ye abongisama pour apprendre. Peut à pratiquer la justice dans la sainteté et dans la persévérance. Parce que na Nzambe nde yazoza la moto. Ayebaki Nzambe azwaki ye na pamba. Nzambe nda atomboli aze eloko te Nzambe nde. Amen. Eloko ya misato. Na caverne, soki biso to bungisi mongongo Nzambe. Toluki ko se protéger seul, c'est la polygamie. Toko yamba banzambe nyonso mokili. Toko yamba mateya nyonso mokili. Toko yamba lolenge nyonso mokili. Menzambe ya solo. To bando pesa ye mukongo malembe. Toko sepela ndenge nyonso eko sepelisa biso. Parce que biso moko tozoluka ko se protéger. La confiance en Dieu. Eko kitaka mikolo nyonso malembe. Amen. David akomozwa basi. Abandi ko récupérer d'abord Abigail tango na bala kufi. Pourquoi? Caverne. Et conséquence nini? Caverne na musala oyo ya polygamie David akoti ememeli. Na musala ya polygamie David akokima quand même Absalom. Pourquoi? Parce que David akobimana mwasi ya iri. Même tango wapi David azongi na Juda, baye ko consacrer lokola mokonzi ya Israël mobimba. Mais ezalelio elandi ye. Abandokima même bano ya ye bazoluka baboma ye. Conséquence muswa polygamie, l'inceste. Nanda kwa David, bana na ye bakomolala na bango. Conséquence mususu ya polygamie ekosalete mutwa David. E bando tombwa kotelemela maloba Nzambe. David akomosala dénombrement. Koluka ko konte libota Israël o Nzambe apekisaka. Ngana yo lokola basali. Ngana yo lokola libota Nzambe. Regardons bien nos vies. Tout se mesurer devant la parole de Dieu ndekonanga. Libota na Nzambe. Mwana Nzambe bisikoza. Tangaka maloba Nzambe. Tovanda na maloba. Sinote tokoluka komibatela liboso makambo ya makasi. Oui. Nayebi ozolekisa vie apasi. Nayebi pe ozolekisa vie esengo. Mekeba pe na esengo yozolekisa. Tokende te na caverne, toluka te ko se protéger seul. Nous avons la croix de Jésus. Bible elobi na biso ne kulusu nde to bika. Pe ne kulusu nde biso to koluka ke yano mikolo nyonso. Problème nini? Malade. Luka volonté Nzambe. Na seye kulusu Nzambe akokuta na yo akopesa lobiko. Problème nini? Bitumba. Nazola la suma la mute. Bien ke mosala Nzambe. Makambo ndenge na ndenge. Luka volonté Nzambe. Retourne encore à la croix. Tokobika nkembo Nzambe. Alléluia. Ndeko nanga. Toko comprendre. Polygamie. Ezo sala même tango David azokima mwana na ya Absalom. Shimei. Moko. Ya bandeko. Ya Saul. Atelema. Azwa audace. Azwa courage oyo. Ya kosopela David. Putulu ya mabele. Bible lobi azokima makolo ngulu. Aza na bato abitumba solo.
Bible lobi Shimei ayoki bango sonite somote azui putula mabele asopeli David na ba mapinga bazalaki na ba mapinga balobi mokonzi pesa ordre to papa ya tako papa kamwa mbwa oyeloko pamba. David alobi na bango. Ici on comprend les erreurs de David. David tango be erreur des hommes mata tantôt azalaki distrait tantôt makambo ebele ezalaki mais tango les conséquences comme oya David comprend la volonté de Dieu. Oyo na lukaka na caverne yango lelo nazo futa. David a ici bango boyebi tantôt nzambe nde mutalingi boy botikai. Amen. David comprend. Ce sont mes erreurs. Ngana yo lokola libota nzambe. To mitika te ko se protéger seul. To mitika te ko mibomba na mayele makanisi na biso. To luka ko mibimisa na caverne. To luka butu na moi volonté nzambe. Dieu qui est fidèle à sa parole. Aloba roboa ka bisote. Akotika bisote. Mukanda Jean 1 ezotalisa biso. Tango to ndimeliye apesi biso pouvoir ya kobenga mabana na ye. C'est que to appartenir na ye. C'est que to komi biteni nzoto na ye. C'est que yenda ko veliko na biso. Azos de la biso na likamonyo to ya kolele pa na ye. Tozonga na ekulusu. C'est l'homme de la croix, Jésus de Nazareth. Azana posa na yo, posa na nga, libota nzambe. Peuple de Dieu, les erreurs de David, et pesa biso makasi. To comprendre quelle est la volonté de Dieu. Depona ko suki sande konanga biskanyo soza. Nzamba pambola yo. Tokotanga message à Paul na Timothée. Dès un message où tu comprends les erreurs de David. Il y a aussi un message fort pour tout chrétien. Oyo azoko accepter le temps de Dieu dans sa vie. Quand le temps de Dieu vient dans nos vies, il y a des choses. Oyo monguna azoyana ba tentative nae. David, il était devant le temps de Dieu. Avant dans la trône, lokola roi na Israël. Mais le diable a multiplié les tentatives. Pourquoi? Parce que diable, ndaya ki ovanda na motema Saoul. Saoul, azaki na posata landa baboti ya David, na Mitsipa, na pays ya ba Moab. Mais azaki kaka na posa David. Parce que sur David, il avait l'huile de Dieu. Il avait l'esprit de Dieu. Amen. Dekonanga tokotanga 1 Corinthiens 9, verset 27, 2 Timothée 2, 7 à 13. Kunande tokosukisa, Matéa nabiso, les erreurs de David. Dekonanga même ba yekole. Tango Yesu akufi. Sima mikolo misa te sengela sekwa. Soki totangi mukanda lik toko comprendre. Na chemin ya Emmaüs, les 2 disciples balobi non, déjà ti akufi. Oyo biso toyebaki yango lisusu te tozomona. Na Bible lobi kolo akutanaki na bango. Pona nini? C'était les cavernes. Baluka ki protection na bango, baluka ki nzela na bango. Balobi biso to kendo salo biso to lingi kosala. Nzoka bango bazalaki ba disciples. Babenga maki te basalo bango balingi kosala. Babenga maki koyoka volonté nzambe. Alobaki to kende wapi, to zala wapi, pe to koyamba nini, bakoyamba nde molimo na nzambe. Amen. Yango tango akutana ki na bango, baza obligé ya kozonga biske la kezalaki. Pourquoi? Parce que c'était la volonté de Dieu. La voix de Dieu nous est nécessaire. Or, ceux qui tozotanga malobate, même sa voix, tokozana na confusion. Totangi 1 Corinthiens 9, verset 27. Qu'est-ce que Paul nous dit? Paul a lobi na bisobwe. Mais je traite durement mon corps et je le tiens assujetti, de peur d'être moi-même rejeté après avoir prêché aux autres. Grand Paul, okomeli biso be pitre bele. Nzamba pakoli yo na mafuta. Pakoli yo na nguya. Babeli bazobika. Bazo pakole lamba na nzoto na yo. Baokendo pakola babeli bazobika. Mais comment Paul t'accepte ceux qui ont négligé la justice dans ta vie, ceux qui ont négligé la volonté de Dieu? Nzelo nzamba bengio, olobi okozala rejeté. Oui. David aussi même chose. Yango na vie à David, na message à Paul, ceux qui toquent nango na message à David, na les erreurs de David, tozo comprendre. David dans ses erreurs, nzamba bate la kie, pour ngana yo to apprendre toujours. Ngana yo basali, ngana yo libota nzamba, to apprendre.
Tu peux apprendre chaque fois dans nos erreurs. Tu peux apprendre chaque fois dans les erreurs des autres. Mais les erreurs, ce sont des choses à éviter. Les erreurs, il y a David. Eza Matteo Nzamba mema likona biso. Parce que les erreurs de David, ezobota les conséquences graves. David, à plusieurs reprises, bokonzo Nzamba laka likona ezozala menacé. Tout chrétien, la vie éternelle, la vie en paix avec Dieu, ezalaka menacé tango toke na caverne. Les erreurs, oyo wapi tokoki commettre lelo, bien que tolobi Nzamba limbisi biso. Mais lobi, ça mène des conséquences graves. Yango ne bandeli tolobaki David, azaki na kobanga te. Abatelaki confiance na Nzamba. Pe David, azalaki na cœur repentant. Tango asali mabe azozonga mbala moko liboso Nzamba. Tomoni même pona lisolo a Uri. Abomisi mobali oyo, mbinga oyo, mapinga oyo, poazo a mwasi na ye, mama ya Salomo. Mais tango Nzamba tindi Nathan, David se repent. Tout chrétien, les erreurs de David, ce sont les enseignements pour ta vie. Une force dans ta marche. Nzamba pambola yonde konanga. Tango apôtre Paul azolo bazotalisa, même ngo nazote ya bino maloba. Même ngo soki na leki liboso na bino batu bazokweya. Mafuta Nzambe zo kita batu bazobika. Même musala oyo na kotikala na volonté Nzambe. Soki na bungi volonté oyo na kobwaka na moto. Amen. Tokei na 2 Timothée 2, toujours c'est l'apôtre Paul. 2 Timothée 2, 7 à 13. De awa biska tozo sukisa mateya na biso ndeko nanga. Nzamba mona yo. Nzamba akamba yo ndeko nanga. Bisiko za partager vidéo na bandeko ebele. Et luka lisusu tango zo tanga ngo même ba verset tozo pesa zo tango ya komedita ka liloba Nzamba. Même ba verset tozo pesa zo susu tango akotanga ngo na yo Nzamba akoki oloba koleka même o atie kati na nga toka bona. Retourne na se ya makola Yesu na ekulusu tozo elonga na ekulusu nde tobengama ba Kristo obengama te po milinga ndenge moko David Nzambe nde apona ye biso tozo ngolu na ekulusu ndeko nanga oza wapi mosala Nzambe oza wapi libota Nzambe oza wapi retournons na Golgotha na se ya makola nkolo na chambre na yo na ndako soka tango ya kozonga lisuna makolo na ye toluka volonté Nzambe. Lelo kokabwana, lelo bitumba, lelo lokute za meme na minoko basala Nzambe. Meme na minoko bana Nzambe, koluka koboma, kopanza. Lelo message oyo ya prospérité, eye koboma libota. Message oyo ya guérison miracle, eye ko détruire libota. Pourquoi ebungisi bato ekulusu? La croix de Jésus, c'est là où on a été sauvé. La croix de Jésus, c'est là où Dieu nous a réconciliés avec Christ. Tomitika te dans les erreurs. Tomitika te na oto zomona lokole ezaleli ya mikolo nyonso. Kasi toluka ko comprendre volonté Nzambe. Nini Paul alobi na biso na 2 Timothée 2, 7 à 13. Pona raison atango ndeko nanga na ndako ko tanga ngo mobimba. 2 Timothée mobimba. Oko comprendre 2 Timothée 2 mobimba. Oko comprendre su ya mingi. Totangi na kombo na Yesu. Comprends ce que je dis, car le Seigneur te donnera de l'intelligence en toutes choses. Ndeko nanga yo zolandanga, sosola o Nzamba alobi na yo, sosolo Nzamba lingi toka bola. Nzamba akopesa yo mayele, yako sosola lisusu, makambo yo koleka. 8. Souviens-toi de Jésus-Christ, ici de la postérité de David, ressuscité des morts, selon mon évangile. Paul alobi, Timothée, iluka lisuko kanisa, kozonga lisusu kososola, mokonzi oyo Yesu Masia, oyo abikisa biso, yo abotamaki na bakitani ya David. Tango Nzamba azolaka David, trône na yo ekozala éternel, il parlait de Jésus. Toute la Bible parle de Jésus. Tango Nzamba azoloba na Abraham, mabota nyonso mokili ekopambola na yo, il parlait de Jésus. Alléluia. Ndeko nanga ebisi Timothée, zonga kanisa ye lisusu. Na yende. Nzambe,
asekwisa ye na bakufi kolandama na mateya oyo apôtre Paul abandaki koteya. Lelo mpe ndeko na nga toza na mateya mosusu te tokoki okabola soki Yesu to akufela biso asekwa kati na bakufi ye nde liloba solo tokokabolaka mikolo nyonso. Les erreurs de David ezozongisa biso na croix ya Christ. Tomitika te na caverne mais toluka volonté ya Nzambe mikolo nyonso. N'est-ce pas vrai? Bible lobi baye na Yesu bakomi bikelamu ya sika. Ndeko na nga tozokoma bikelamu ya sika te po tolingi kokoma ya sika. Tozokoma ya sika parce que nkolo amemi biso tovanda na sa makolo na ye. Toyoka nde mungongo na ye. Totosa nde oyo ye alingi. Totambola ndenge tolingaki te komitambusa. Mais totambusama parce que ye nde alingi totambola. Nzambe apambola yo ndeko na nga. Na verset 9. Pour lequel je souffre jusqu'à être lié comme un malfaiteur. Mais la parole de Dieu n'est pas liée. Oh, Seigneur soit loué. Nzamba pambola yo ndeko na nga. Nzamba pambola yo mama, papa, libota bisikoza. Nzamba mona yo. Paul azoloba na Timote. Na liloba oyo, ngai Polo. Na musalo nazosala nazo nyokwa. Manazokanga basinga lokola moyibi. Mais lilobo nazote ya bino. Ata mokolo moko te kokanga masinga. Babwaka yango na fulu. Parce que c'est la parole de Dieu. C'est lui-même Dieu. Dieu est dans sa parole, mon frère. Ma sœur, maman, papa. Dieu est dans sa parole. Vandaka na maloba. Tangaka maloba. Salelaka maloba. Okobika nkembo nzambe. Awa apôtre Paul azoloba. Nazo nyoko malokola moyibi. Ba nyonso bakovanda na liloba oyo. Kovanda na Yesu Masia. Yeba bien. Mokili oyo. Ekolinga biso te. Mokili oyo ekosepela na yo te. Mokili oyo ekosepela. Tango nyonso yo koluka. Ovanda na caverne. Na baposa na yo. Nde ekosepelisa mokili. Tango koluka comprendre volonté ya nzambe. Mokili ekozala contre yo. Pourquoi? La volonté de Dieu. Tango Yesu ayena mokili alobi. Na ye nga o naza mpole. Tango natalisi na mokili misala nango eza molili. Balingaki ngai te. Bino pe. Soki bovandi na liloba nanga. Bakolinga pe bino te. Ndeko nanga nzamba pambola yo. Kasi liloba nzambe. Ekokangama minyololo. Ata mokolo moko te. Sa parole est éternelle. Sa parole, c'est celle qui délivre, qui guérit, qui bénit, qui élève. Amen. Et tango tokobi na 10, c'est pourquoi je supporte tout à cause de lui. Pona komona bino nzamba poni. Bino nzamba tindi. Na 1 Corinthiens 12, aeko tali salobi, biso tozwi badon, ba grâce. Nzamba pesi yango pona édification à libota. Poete liboto ekende liboso. Tango azotala baponami na nzambe, azo comprendre ngai Polo, soki nazana mokili, nzambe apesi nga mission pona liboto ebika. Makasi na nga te, mayele na ngai te. Na kosala kaka po liboto ebika. Nzambe nde azomona nga pe akotambusa nga. Alobi na tinete, enfin, que aussi obtienne le salut qui est en Jésus-Christ avec la gloire éternelle. Tokoki ozwa lobiko. Soki David, nzamba laka ki e trône ya royauté. Biso, nzamba zolaka biso le salut et la gloire éternelle. Toko zwango na nzela mosusu te. Na nzela Yesu Masia. Nzoka na nzela Yesu Masia. Atiki biso te totambola na bamposa na biso. Na makanisi na biso. Non ekobebisa biso nzela lobiko. Nos erreurs. Banzela o biso tokopona. Ekomema les erreurs dans nos vies. Les conséquences seront graves. Dans ces conséquences, liwe koyana banzela na biso. Bikuke ya lifelo. Oyo na nzele kulusu. Yesu akwisa. Ekofungwa me ekoreklame ba vi na biso. Nguya masumu vieil homme. Oyo Yesu akwisa na bomo na biso. Tango toleka ki na libatisi. Tango tobota maki ya sika na mitema na biso tokabela ki ye mitema. Andimai kotia molimo na ye liko na biso akomisa ki biso ya sika. Vieil homme akolamuka na bavi na biso. Ndeko nanga lobiko oya bongisa po na biso. Ekokoma mosika na biso. Ndeko nanga lamuka bima na les erreurs. Bima dans le défaut. Total la nzambe. Toluka volonté nzambe butu na moi. Tolanda to batonyo so bazo sala. Na 11. Cette parole est certaine. Si nous sommes morts avec lui, nous vivons aussi avec lui. 12.
Si nous persévérons, nous régnerons aussi avec lui. Si nous le régnons, lui aussi nous régnera. Bible lobi, ce qui a solo to kufa ke longo na ye. To se kwa ki pe elongo na ye. Ce qui a solo to se kwa ki pe elongo na ye. Ndeko nanga to umela to lembate. David akoka ki kosuka parce que moni lokola alembi akobunda lisusu ndenge nini. Nous avons Jésus-Christ. C'est lui notre roi. To suka te ndeko nanga. To koba na ye. Ata nzoto na biso ezolemba. Ata makambo liboso na biso ezo peze. Persévérons, persévérons. Balobi oyo bako umela na ye. Bako vanda pe na nkembo na ye. Le sali ekozala likona bango. Pe la gloire éternelle. Kembo seko na seko bako bika yango. Feti ya libela. Kovanda na mokonzi. Bako bika yango. Pe kozala liboso na bango. Verset 13. Bible lobi. Si nous sommes infidèles. Ce qui biso tokovanda na berer na biso. Na ba faute na biso. Lui. Il demeure fidèle. Car il peut se régner lui-même. Akoki komi wanga na te. Akoki komi tika te. Akoki ko bunga nzela te. Atikala solo na liloba na ye. Oya loba akokokisa. Ndenga la kaka na David okozala roi. David azala roi. Tango akomaki roi, malgré babitumba oyo, ezalaki causé dans ses erreurs. Dieu lui a gardé. Ce n'est pas ton cas. Ce n'est pas mon cas. Dieu lui a gardé pour nous enseigner. Que ceux qui bovani na les erreurs de David, je dois vous abandonner. Tala o ezokomela David. Yango tomoni même pona ko wendre ye fo azwa liseke. Biso pe tango kolo azokitsa molimo ne likona biso. Ezate moto nda azwi molimo na nzamba atia likona biso te. Bien ke ba imposa ki biso maboko. Nzamba fongolaka likolo. Molimo ezokita likona biso yango tomoni tango molimo ezokita likolo bato. Si mana yango bilembo ezomoni sama. Amen. Na Jourdain efanga esengela ki likolo efongwama. Mokolo wapi na acte 2. Tango Bible ezotesa biso mokolo Pentecôte esengela ki ba mona ba moto likolo mituna bango parce que utaki likolo ekitaki likolo na bango. Ndenge moko ngana yo mafuta ezokita nzamba azosopa molimo na ye. Mais ce Dieu là reste fidèle. On peut être infidèle devant Dieu si les erreurs est dominé par Vinabiso. Mais lui, il reste fidèle. C'est que si les erreurs dominent, tu commis ben fidèle. Les salis et la gloire éternelle, et comme Nabiso. Bien que serviteur de Dieu, bien qu'enfant de Dieu, bien que papa, maman, aoumeli malamu, aoumeli malamu nanzela nzambe, tango molai, mais le temps où on reste infidèle. Ce qui est soyez, Vinabiso et kozawap. Ce qui liwa, tokozalawap. Ndeko nanga na lekio na eloko te. Mais o nzamba tsaki to kabola. Ndeko nanga yango to kaboli. Nzamba mona yo. Kabola pe vidéo na bandeko ebele. Je crois de tout mon cœur. Dieu va te bénir. Sois béni au nom de Jésus. Amen.